Bote na balandi nyonso ya Octavie Top Famille moko ya ba chaîne ozo lobela na makambo oyo elekaka na ba famille. Voilà, ezanga moko abino na lekaki la fois passée na lobela ki na oyo etali kilo ya nyongo na mabota na biso na meke kopesa moi résumé na pesa ki verset biblique oyo accompagner émission na biso totanga ki na mokanda ya 2 Rois 4 verset 1er jusqu'à 7 bipai wapi prophète Élisée akende ko intervenir na famille oyo bazalaki na problème ya nyongo. Lelo ezali deuxième partie ya émission na biso oyo tozo komeka ko compléter moi maizangaki la première émission tozo continuer na deuxième partie. Donc voilà lelo tozo meka mpe ko lobela na reste oyo etikali pona tana biso tokei na mwa lombango topamboli na monene na nzambe wana. Voilà kimia mokonzeza na mabota na bino na bandako na bino partout bipai nyonso tubozolanda Octavie Top Famille. Nazo lobela na makambo oyo etali nyongo comment tozomona ba conséquences ezoya na mabota na biso sans le savoir na oyo etali nyongo papa to pe mama adefaka to pe baboti na yo mama ozolandanga to pe papa badefaka mbongo ya bato to pe eloko ya moto basalaki promesse to alliance moko oyo ezosala ke retour fo ezala epai ya moninga eza respecté te biloko wana to négligeaka yango me eza na baconséquence ya makasi okomona ozozwa baproblème na vie ovandaka na baninga te ozomona lokwa bamauvais sort et en plus okomona mpe bamakambo ezosimba te place oyo baninga baokende makambo eza na facilité yo ozokende ezosimba te eza na baréclamation eza bamaloba tolobaka la parole crée. La parole maloba na biso créaka toujours quelque chose et bendaka biso. Donc par là, il y a on a dit kopesa moi conseil na baboti topé na baboti oyo bayeba ke baboti na bango bazala na banyongo mais alobaki non na kokota en matière te parce que za nyongo papa muta defaka eza nyongo maman muta defaki ça me regarde pas. Non, ça te regarde parce que famille oyo defaka baza envie er bazoloba papa za suna ba moite et kolanda bino bana et kozana conséquence topé na impact ya makasi na vie na bino bana soki raté bino bana na bino bakofuta pokase. Preuve année na tindi bino na 2 Rois 4 1er jusqu'à 7 papa muta defara mbongo et akufi atikaki mwasi na ina bana mukolo mbongo yaki azwa possession ya bana. Donc par là na ligne ko rappeler biso topé ko kozongisa so makanisi na biso toyeba ko réparer na vie muto nyonso azangaka erozango kepa muninga asalisi yo kanisa pe na bonne foi na yo moko oyeba kozongisa eloko muninga odefaki soki possibilité ezate yeba ko solola yeba ko mikitisa yeba ko pesa promesse oyo ezo apaiser. Donc kanda ya muninga tope muninga akanisela yo mabete toyeba ko sala babiloko wana lelo nazolobela mingi na banyongo oyo ezalake bozo sala par exemple likelemba na baninga batieli yo mbongo ya likelemba et comme na tourna yo oziba problème moninga accepté. Voilà, c'est mon frère, c'est ma sœur azu problème soka azu akozongiselanga et comme il peut pesa dans de toutes les façons na obenga mbila soko yo ko déranger na obenga mbila ba pekisa makambo likelemba mais ero côté likelemba oyeba ekeza na interdiction que mbila lingara te bosa likelemba a cachette on dit mari comme il pose c'est la moninga et comme ba problème c'est pas bien soko na biloko wana mibimisa po okangola pe bana na yo to pe ba descendant na yo yango ndeza but principal ya moko ya ba chaîne na biso to pe batu misusu bazalaki avanda awa na poto ngunda na ye ebebi makambo na ye ebebi balingi ba refoulé mais azaki na confident parce que yebi ke non ndengunda bange bebi biso nyoso to ebi makambo c'est pas ça awa na cause na ba biloko moko te ya valeur et pananga na kende ko se refuge ko sala refuge et pas ndeko mama to ndeko papa moko akoki ko bomba ngato akoki ko batela biloko nga azwi mbongo na ye ya ngunda to mbongo o bafutaka ba sedika. Voilà abandi ko simbisa so bafuti azo simbisa parce que ayibi makambo na no ndenge zata za na stable te et celle qui va refouler ndeko wana yo tikala na bilamba na ye na mbongo na ye na ba bijou na ye o chanza numéro de téléphone o benga kaete
c'est pas bien. Ce qu'on se retrouver na kawana otikala na ba charge à moninga zonga en Afrique. To moninga kenda quelque part donc mon analyse sauté. Ça l'effort, luka bon réparer. Ata 10, ata 5 chaque mois ozongisa ekokangola yo pe kokangola libota na yo nyongo efrena ka nyongo ezongisa ka moto sima. À part kozongisa sima e compliquer ka vie spirituelle na biso na vie physique. Donc nyongo eza vraiment malamu te yo moto mesana ko liambo mabatu na kanza. Yo mesana ko liambo mabatu na nko na kanai. Donc nazo te ayo to pe nazo supplier yo. So vous avez biloko wana mi binisa papa yo pe moto tikala na bambongo batu basundole la yo. Donc bongo basundole la yo donc eza botutunde batikela yo. Donc nazo senga na yo oluka mukolo mbongo on réparer. So qui peut okoka ko futa ngo tout de suite la nyonso futa. So omoni ki okoka ko futa ngo tout de suite te ko ki ko banda opesa malembe sala ya nzamba lola aropambola yo toloba ke non nzambe asala. Na osenga ke non nzambe lobi na ozala une grande femme d'affaires ou un grand homme d'affaires. Nzambe un grand homme d'affaires au ozala so que ça quelque chose na maboko au présenter non na bandi commerce na ngada lingua accompagnant parce que ça biso toujours première pas ezayo moko deuxième pas nzambe. Donc cause la te que ça le côté maboko pambolo bilobi na ozala muto munene non. Autin de le fond et quoi likolo te pour lobi comme muto munene non il faut avoir quelque chose d'attemer aux en a volonté ou nous là qui s'appelle nzamba accompagner. Donc c'est comme ça aussi so lingi vina yo makambo e fongwama o ke otika mokili o parce que na mokili toza ba passager otika mokili na kimia otiki bana na ope na kimia yeba ko réparer e ozana bomoi yeba ko bongisa ba place onyo stomonyo bebisa yeba ko bongisa yango. Soki ozanan abonné na chaîne na bisote, je t'invite de s'abonner et torobando sala chaque mois torobando lekisa émission moko yebanda ko édifier na babota na biso na ba famille abonner partager voilà soki pe ozana problème o eza récent oyo tozolo bien na ba chaîne na biso numéro na biso eza na privé to kokiko partager ndenge to partager lisolo ya ndeko mwasi ba reflay en Afrique katika mbongo na avec pas muto ana tilelo ayambake na téléphone te abenga kaye azwa kaye lisusu te muto ana kenda Kinshasa mais sala ka fort monter ya kolukaye pendant que en Afrique azolela muto ana awa azodondwa to pas zo sepela azolata azolia. Donc voilà par la conséquence ba oyo ba yebi nzambe nde ba mona gravité ba oyo non ba yebi kilo topé ba zwa non ba conséquence ba lika wana te ba mona gravité na yango te. Donc na vie ba l'homme sage voit le mal de loin to ba ko se protéger topé ba point mususu o to koki ko bakisa na oyo ba négligence mususu o to za kanango na o etali négligence ozo négliger sacrifice ya moninga. Toyebi biso nyonso to awa na Europe koma makambo e fonctionnaka. Ya moninga apusani pembe na yo aleleli yo ozana biloko mususu kotia à côté ko se privé même. Oboy ko futa facture o po sunga ndeko na yo. Oboy ta mususu ko sala likamo bo pesa ki important ou importante pour na yo olobi non na sunga ndeko na ngaza dans le besoin. Osungi ndeko na waza ki dans le besoin. Wana olobela na bino batu basungaki. To mona awa na banque so retour de fambongo ba ko défi sombongo bazu ba telio ba intérêt mais il s'agit de konayo ou poussane pembe naye à déficit a telio aucun intérêt a telio aucun barrière topé condition exact donc et conditionnel te que non ko pesa ngango boyo moni non a biso que non so ko zimbongo yo ko pesa nga oza d'accord na non na fin du mois oh vraiment fin du mois ko vraiment ko le katé un bon zo le kakaka non yo rotikelo mais un bon le kielo on y sale aux yeux besoin na yo aux commissions prioritaires ya muninga au négligé chose grave et ça peine de comme susu a betel biso lisolo azalaki na problème neto za na ba carte ya ba crédit ya visa azalaki déjà na découvert carte na azalaki déjà donc limité à cause de sombongoté. Muninga azaki pe na problème bongo pe yepe carte na ezalaki ni mezaki na problème o ezaki na Kinshasa ezo senga mbongo. Donc ezo senga mbongo fala somba ba matériel na visa po atinda ye pa muninga binonga la carte nanga naza na problème
moyena tiambo na carte na ngeza te sinon te visa ko kata donc na za découverte yebi biso nyoso muninga ndimi oui OK nga carte na c'est bon okoki na ko tiambongo osomba na pareil voilà muninga zimbongo na valeur à 2000 francs donc na euro ça là 1900 et quelques euros atena carte muninga mbongo ekotiko mbongo kote Mélanie Kibu so that ignorant ou ignorante na vie au bandomi tchumle la vraiment ba mabulu moko okoti mais trop tard na vie ezala ratelo onyoso tu baranjaka carte ya ndeko wana emela mbongo ya muninga lobi si je ne savais na ngana chata efutela ta nyongo yanga donc depuis 2000 soki 1900 combien mbongo wana ekota na carte tilelo découvert ndeko wana ici la raté mbongo muninga afuta pété yo se retrouver na kawana ozana bana na yo na maboko chaque mois on pensera pour na bana o c'est la bango ba virement ba compte épargne pour lobi o assurer avenir na bango soko zate to aider bango baza déjà na pas siko pona ndeko wana muninga wana yazaki na ba projet lokwa yo na ngate ye azaki na besoin ya mbongo te passer la ba projet na bana na ete moko pe ba art musuto zo sala biso mo to fandi to réfléchir donc et na bilo mususte ka ke faut quoi associer nzambe donc o miloka yo moko biso nyoso to ebi mutu ni azo mbongo eza en Afrique eza en Europe sans que à transpirer na muto kitomo na makila eza parce que makila tambola na mai kosakana na makila ya batote Bible ebeta c'était mutu oya kosakana na œuvre o Yesu sala na croix mutu wana donc ennemi jira nzambe Yesu na croix to mona abimisa nya tokaka makile bimaka pona biso alors pourquoi yo mutu kia muninga to makile muninga olingi osakana ngo pourquoi zo luka Yesu akufelo donc pour la deuxième fois pour futelo ba nyongo non yo moko na sena moyo oyo apesio maboko na makolo apesio makai soza bonne santé luko réparer luko o réparer et ko aider bana na yo et ko aider libota na yo famille na yo ba descendant na yo kotika ba descendant na ignorance te kotika bango na nyongo te kotika bango te que famille mo quelconque baza na impact to pe baza na possession likuna likolo ya bana na yo ya mwasi na yo ya nini ezapela ba couple ya mususu mama qui ko defa mbongo yebisi papa te papa qui a continué à tourner à ebisi maman te donc couple boyi bana c'est pas bien et là on y surtout ba solo là donc na nyoso na ba famille to mona surtout landeli na tout ça là qu'on parle donc bo solo la raté bo chapenza na première position te pour muto atenza na première position ya vie na ye to pe ya famille na ye tout est vanité a mona donc salité to pe kilo ya ko trahir muninga donc era bandango déjà na famille na ye baloba quoi avo kombola ndaku ya muninga donc bandana ko kombola ndaku na yo moko donc so na ndaku na déjà otie bopeto partout okendo tika bopeto oloba nga te ke non na ndaku na otiki salito yo kombola ndaku na nga non ozandoki donc bo banda ba propriété ko sokola na ndaku na yo boya nyoso tu ya mabe o ezo concerner sujet autozolobela to le bela kilo ya nyongo na mabota na biso donc boya na yo ba kilo ba charge nyongo za charge mutu aza na charge soki non ba décharger te donc ko démérer kaka charger bon esclave luka oza la décharger kolka oza la décharger donc eza nango facile de la même facilité oyo zwaki ya ko luka muninga po o solola na apprêter yo ya ko luka muninga po négocier donc afongwelo motema akotisa na ndaku na ye ayamba yo c'est la même affaire aussi pour na ko luka ozala décharger na bonde bino ba papa langa bozo kanga na bonde bino ba mama ba yaya ba leki donc nyoso po nanga bo luka bo se décharger boluka vraiment bo se décharger nzambe a kozala na bino alinga moto akwei atikala ya koya te okwei otelemi obandi nzela eza mulai luka o réparer ata na 5 francs par mois ata na 5 euros ata nyongo za ba millions de millions luka obongisa
yango wana poto bomona mutu aza nyongo batindi yake na poursuite bapublier na trésorier public soki mpe nini oyo banque di nini banque de nini donc ake bayebisi asala arrangement à l'amiable abanda kofuta selon revenu na ye ndenge azozwa ameka kolongola ata 1 euro ata 2 euros jusqu'à ce que nyongo wana ekosila. Pourquoi pas biso mpe totya ordre na bavi na biso na mabota na biso ovanda na nyongo moninga ofutaka te moninga abengi azorappele yo alors mon frère asikoyo citation wana eza ndeni jusqu'à maintenant nazozela jusqu'à maintenant ozozela nyongo yango esilaka kaka te nyongo yango esilaka te nafutaka te papa ofutaka kaka te ofutaka yango na mwa nini ofutaka kaka te esila kaka te donc obengaki na ta nini ke mon frère ya kozwa ta mwa ndambo abengi yo arappele oli oseskize ozokama mpe lisusu benga nakanisa deja esila molimo mosantu moto afutelako to otyake bakatako directement à la source mpo ofutaka ndeko wana soki osala yango oza na droit ya okamwa mais so osala yango te la première des choses à faire ya komikitisa ndeko wi nayebi nalimbisa mama eloko ya liboso tala citation eza boye tala donc bazwaka solution na kosolola base déchargeaka soko lobi ngai nde naza boye nana kilo tomona baporter napesi exemple ya baporter porter so ameni eloko eza ya kilo na ye tasala nini abwaka yango omona vraiment tombolisaki yango ke non abeti 1 pas 2 pas abi non ça va pas abwaki yango na se non mama na omemeli eloko no te eza kilo ofo tomema 2 personnes tozwa pusu donc na pusu tozomona eza donc réparation topé eza donc kosolde na pusu tomoni ke non na koki yango na futi donc tomeka un peu kotala koréviser kozonga vraiment mpe nsima okabola na barelation mosusu bozalaka na bango très bien bafamille mosusu bozalaka vraiment très bien bami de souffrance bami d'enfance likolo kaka ke yo olingi kolekela baninga yo olingi kodomine kotikala kaka na bacharge ya baninga yo olingaka kaka kotikala na bacharge luko réparé ata baza 10 ata baza 20 soko olandi émission o peu importe l'heure nyonso to okotala vidéo luka o réparé benga bango. La première des choses à faire c'est s'excuser. Mon frère nayebi ke boye limbisa nanani nanana mbongo na yo na kofuta boni santé libota toutes ces choses comme ça il faut koyeba ko se réparer ça très important zongisa ba relation ya moto monya zaki important pona yo pona mbongo bobebana atindo kendo sombela ngeloko boye elo musupe yango yo moninga ozana yo beteli moninga lisolo mama omoni par exemple fleur na sombaki yango par exemple 10 francs na sombi fleur 10 francs na magasin songolo pakala moninga zwi 10 francs peso ke sombele fleur ok okosombele fleur ya 1 euro osombele fleur à 1 euro moninga ke na magasin na lobi non na moni fleur oyo sombelinga 1 euro mais ça la même fleur tena oyo sombelenga okotisi lokuta oliolo bake non na nyongo no il faut na devoir yo mbongo etikali ozwi mbongo moninga kibu omeli epo nini ye longo nyonso amonaka epana nga foto koka na ye toza mapasa toza banyongo mosusu omikotisa ezangela motu na makolo donc oluka bacharge moko donc moto na moto ndenge azwila mbongo na ye toyebi te ye na moto mosusu aza modi déjà na famille na bango balakela eke non yo mbongo na yo ebanda okende kaka swat bato babandolia mbongo na yo il faut bakufa bato babandolia mbongo na yo il faut babanda obota te moto akolia mbongo na yo so azalaki na kimia na libala na ye to mpe kimia na bakamarade to mpe na baninga tanke kaka alie mbongo na yo pa akomi semeur de trouble donc yo oliaka no bambongo ya bato otalaka kutu ata te source ya provenance ya mbongo wana euteli ki donc mutu nini oyo nga nazwi mbongo mutu nini oyo nga na aprete mbongo na ye donc nazo évite makambo ya mbongo makambo ya nyongo donc eza na basecret tellement ebele so na bina bando loba na okanga bino ata 10 jours awa to bando yoka ka téléphone mais na mokuse donc na sengi bino vraiment boluka ko réparer boluka vraiment ko bongisa komikitisa et pas moto azana nyongo na yo eza très important et ko fongolo vraiment premièrement ba porte et au fongola ba porte ko lukate o se bloquer to o se limiter pour limiter nezaka pona yote
et zappé pour na bana na yo moi si na yo ba famille tout dans des cambo yo luki et qui de génération en génération ba innocent na ba innocente donc le cas sauver génération on des moko ya rôle ya chaîne na biso Octavie Top Famille tozana pour nous rappeler vraiment ba biloko tozo négliger donc ne néglige pas même ata nyongo ya 1 euro yeba kofuta muninga tindio mbongo tikali zongisela ye soki akabeli yo ozwi muninga tindio eloko amonaki yango prix kingani songolo pakala oki okuta yango na solde eza prix wana oyo apesaki te otikali na mbongo kende zongisela ye eza très important ekopambola yo chose grave muninga bengi omoni telefone esonne en tout cas o vraiment nakenda komisambwisa o ngai moto azalaki pembeni atuni okende omisambwisa koma yo defa déjà yo depuis obotama de yo defa soki olingi osambwaki na defa ka mois 50 francs et pas fi wana Octavie Top Famille adefisanga ka mois 50 francs na opema te kobenga na ntongo na midi na pokwa so na yambi eloba ye moto asombelanga telefone likola ka mois 50 francs mama na ngai papa na ngai ya kozwaki mbongo wana esungaki yo pe bambongo abongo eyaka kake oza vraiment au bout pe ezosala eloko mo eza très important ntango mosusu moto azobela pour le vrai fo sombele kisi ntango mosusu fo futa fartir mo boye sino te bakotiela yo rappel mo eza conséquent to important to mpe bana bazalaki vraiment na ndako kao mbongo wana ememeli yo 1+ nde bambongo abongo bato baminimizaka sikoyo tala mbongo wana ozominimize comparango sikoyo na rôle au mbongo wana esalaka ya kodefaka donc par là et contribue na santé soit na transport mosusu pa ye pa moninga azwilanga abonnement na ofutela yo na ofuta ona fin du mois azwilanga abonnement baokata moninga ki azwili abonnement ya transport wana bazwili abonnement eza po ekende kosala mosala na fin du mois bafute mbongo bafuti yo mbongo na fin du mois ozwi mbongo wana obufe po futa moninga nini nakofuta mwa oyo na bafutinga te mwa oyo na bafutinga te yo zokosa ye mwa oyo na bafuti yo te botala makambo ya diable ese mosala na ovanda nango ewumela yo balicense yo kaka à l'occasion de rien osala elo te balicense yo baboyi mpe kofuta mbongo bafutaka baninga so balicense boye na boye donc par là komonake niongo eza vraiment sujet moko eza très profond so tolobi tocontinue tokolala donc yo moto oza na biloko wana nyonso tozotraine luka orepare kominimiza motoki ya moninga te moninga apesi yo eloko kobenga yango kate katu te tomwaka eloko non eya langage ya bana na nzambe te chose grave encore biso baye tokenda kodefa mbongo mpo tosunga tobengisa par exemple mwana na ngai natika na Kinshasa aya orejoindre nga natika mobali na ngai na Kinshasa aya orejoindre nga to mpe natika mwasi na ngai na Kinshasa aya korejoindre nga nakepa moninga mama Fulandi defisanga quelque chose papa Fulandi pesanga quelque chose papa Fulandi azwi 6 000 na ye azwi 4 000 na ye apesi yo mama depuis aya 7 ans yango oza na mwasi na ndako 7 ans yango oza na mobali na ndako 7 ans yango mwana no depuis aya ofuta mbongo bato te obebisa na relation lobi mwana koli omoni akomi lesbienne akomolinga basi to ya mobali akomobima na bana mibali baconséquence lelo oyo tozomona babiloko mosusu ezosalema il faut kozonga à la source koyeba pourquoi ekomi boye oza na mwasi na ndako oyo bamari de nuit baoya bazoviole ye oza na mobali na ndako bamakambo oyo compliqué donc tozo comprendre te nyongo eza eloko moko eza mabe tobima s'il vous plaît bomi bima place boza bomi bimisa kende luka réparer so manque na minute yo possibilité zate ozane loko na pese bino l'histoire ya prophète Élisée ya mwasi oyo mowe ya tikara bakenda kozwa bana ne en otage amona ki akomi na suka loko azaki femme sincère femme oyo azaki na souci ya bana na ye ya foyer na ye akende koluka secours epai ya baoyo baza fort physiquement et spirituellement
so komoni ke non balangage nanga ezotenir te mpona kende koaborde moninga na s'excuse tia mabolongo na se obondeli kende luka frère moko to mpe mama moko oyo abondelaka yebi nzambe accompagner yo okende luka arrangement. C'est très important mes frères et sœurs. Lelo to réclamer kaka no bana babebi nga mwana impoli mwana yoka nga te mwana vraiment na bengisa ye je regrette poani na bengisa ye mobali nanga na bengisa ye yana kishasa mbongo kawi ya pasi aye mobali comme obima na basi misusu libanda voir même ba camarade nanga ta bandeko nanga zozwa bango moso vraiment na yana etecha yoka nga te asunga nga te asokipe ka ye moko mbongo no bengisa mwasi bosangisa maboko yo na nani. Est-ce que place où vous savez ça maboko na mutu be fort au bosala kapo mutu anaya au repara au futa au zongisa to senga merci maloba rebimaka ebimana pambate ebimaka pour construire ebimaka pour tonga ebimaka pour bongisa yo mutu zolandanga na vidéo oyo luka au reparer luka au bongisa soko bongisi nzamba zo contrôle libota na yo soko bongisi nzamba ozongisa o nyonso tout et déraillaki na foyer na yo azongisa mo na droit chemin à une seule condition au futa nyongo au réparer. Chose grave au moni muninga par exemple oza mukanda ozo permettre yo te ozwa ndako to pe okota nyongo mo quelconque na banque et aider yo ba loger yo moninga moko ndimi non pour na famille na yo tout quand nde tozalaka non nazo porter garant ake na kombo na yeke a signer ba papier na ba agence immobilier ba pension ndako wana olala na mwasi na yo na bana s'il vous plaît ndako zolala na mwasi na yo na bana pona kofuta ndako oyo zolala na mwasi no na bana okomi koboya parce que eza na kombo na yo te eza na kombo ya moninga donc tu t'en fous. Au côté premier mois, on vendit impayé. Deuxième mois, impayé. Troisième mois, impayé. Bazui kombo ya muninga. Eza bato belé lelo, ba kombo la bango za affiché ba ki jamfuka na poto. Eza mbongo o bango ba liate. Eza donc amour. Ba luka ba se sacrifier pour ba sunga baninga. Donc par là, cause l'obstacle était à empêcher baninga basala bolamu na se na moyo non. Yo se retrouver na kawana nuka o réparer muninga apesa afutela ondako azwila yo ba dépôt ba benga ka soki nini ba engagement nuka o réparer muninga se retrouver comme on les a affiché ba bamba eki jamfuka ba misusu pe kutu pono kende plus loin ba sala na prison po ana poto to libanda to yebi so za problème ya kofuta ndako okolala libanda na bana okolala libanda. Donc, on a vraiment libanda famille comme divisée. Moninga zwila ondako, otika na banyongo. Ata bokenda la mona justice. Bokenda la mona bozongi sa bo jusqu'à maintenant au futara kakate. Papa le corps réparé. Nzambo pambola. Soko bandi ko za conscience ya ba art oyo posaka. Et pas baninga o mimo na vraiment que non. Oza plus qu'un démon. Plus qu'un démon. Mon sous téléphone en salle là, téléphone en salle on kangela ba selfie, ba photo, c'est la ba vidéo, ya ko finga batu et tout, moninga mtapoter garant zulu abonnement wana. Le lo faut foutaye, au changer donc au comment qui mène la circulation, au yambake na téléphone te ataye pas no à sonner parce que ça un combo na yoté. Tout le monde un peu place toujours le cas créer moi ba problème. Le bilobi on voit croître et binyo boyebi croître malade de vimbi sa ngongwana. Dans une croître vous me binyo awa donc comme le quoi ce qui veut 1 mètre ce qui combien. Nzamba manicure ngo à cause ya ba art auto sala. Bana bazala toujours ka ba victime. Bana bazaka toujours ka ba victime. Ba innocent ba la pauvre ba payaka. Yo tombongo na déjà au lia au sala baninga mo mabe o bomba le bilobi oboti mwana na déformation mwana botami santé compliquée mwana botami donc na façon donc je peux même pas expliquer biso ba innocent ba maman au mona maman comme ko lela na mona yo papa au fandi yo mtokende ko defa to pe yo mama titan fou makanisi conscience ko yelote que non na famille na biso tozala na ba jara banote comment na ko bota mwana boy qu'est-ce qui ne va pas
kende pe pas pasteur ki osala kir dam oke kuno banjo okosa na defa te ngala kaka nyonga mutu te na tindi moto place maladi euta ya mwana nanga moto wana nyonso tozotinda ezozongela kayo ezotumba motema no bafwa na yo nyonso ya yo ezotumbama voire même ata finance na yo na ndako prospérité na yo ezotumba mala moto oyo yo ozotinda tant que non réparé te kotinda moto te loko réparé soko réparé nde nzamba opesa o makasi akopesa bibundeli akoleta o manto ya sika sagesse comment koki ko orienter yo comment koki ko guider yo s'il te plaît yo zo landanga na zo senga bino ba s'il te plaît ba pardon ba maman na nga ba yaya na ngai ba papa donc peu importe place ni surtout classe ni so boko classe nga luka o réparer ça très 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 important ce qui pona yo sala mote sala mo pona ba na yo bandeko na yo mosi na yo famille na yo c'est très très important côté ka bango ba demeurer na ignorance te chose grave encore motoke na pas moninga ke kolelela ye non na ke bana bazo déranger nga bazana besoin de TV malamu na ndako ordinateur na mina changer na zota aspirateur topé micro-ondes topé tablette mais na mukanda na nga ba permettre na te ki nazwa pona futata malembe et c'est nga mukanda o yozala mosoko ko sunganga muninga la bino pona bana na bi bana nde baza mutomi c'est so TV za anda côté c'est compliqué andini akena yo ko accompagner yo bozwi biloko bato na magasin donc po ezaka kombo na ote osumbi na nganda muningana ba afficher na poursuite ba afficher kombo na yeki jafuka voire même ba commencer ba menace akende prison oyo ki pe amona matoi na yo atindelo maloba ke non ngande na zabo e bazo menacer nga likolo mbongo na yo kita ba fartir ba sali ba frais de rappel mbongo zaki na ngoka 1500 tinyongo komi ya 6000 à informer yo tu t'en fous parce que ça combo na yo te pour le bilan pona la kise tokati relation yambake sur na téléphone te o yambake sur na téléphone te au lieu vanda pe bongo o esala kalisu ya passe makasi soko sala ngo je t'en supplie otika ozala nyongo muninga ofuta kate boma na relation kotanga kombo ni ndenga mabete ozui su kombo no bandiko ke kotambosa webi o wana depuis kaka donc ozui nyongo oya yo mabe oyo sala o masqué o lukisko mo lo mo boyo yo ka kitolo mo moni et depuis ka zwanda ko wana akoma lo lenda linga lisuba tote depuis kaka sala boy akoma boy aluka lisuba tote donc on ko diaboliser tout le monde au baza tout autour na ye c'est pas bien so sala mo tikaluka o réparer luko réparer réparation soko oye ko réparer moninga rejeter yo au comprendre peu parce que ça a pris du temps et voilà ozoni pour la deuxième fois nzamba ko accompagner na yo nzambe oyo tozobelela butu moi nzamba lola o aza juste akata likambo ba oyo baza juste ako accompagner okendo luka yo bongisa na bondelo papa nga luka yo bongisa na bondelo mama na ngai ya leki tope kuluto kende luka o bongisa loko bongisa futa nyongo et ça n'impacte ma vie. Donc voilà mon copie ba conseil to petoli na kwa kope ça na mokolelo yangwana on a ko compléter na vidéo to salaki ya liboso. En tout cas kimia na mokonzi ezala na bino. Merci na ba onyo so wazaki disponible ya kolanda moko ba chaîne biso Octavie Top Famille. Je t'invite de s'abonner, de partager. Voilà, partage na yo, ko s'abonner na yo za moko ya ba soutien OP oso sungangai. De loin, merci beaucoup parce que nabi au salam. Nabi que message on a pesi et que ça quelque chose na vie na yo et pamboli famille moko, premièrement ma famille donc et pamboli ba ami, ba connaissance yo pozo landanga et comme la yo et ba pena ko partager pour na bande comme susu na mabota na société partout. Bipa yowapi bozwa mi bo partager vidéo oyo bo mekape ko sunganga na ko s'abonner ko liker pe ba commentaire na bino nzamba lola aleka na ko pambola bino à la prochaine ciao ciao.